kapepe ilunga na mission lobitete ifona sa nini na assurer de génération nanga lokwa Moïse Katumbi nenga assurer na bambongo ba ibi na Congo yena kabila parena ka mafia neke no même 50e génération na ye vivre malamke konanga soki ba kokanganga na lo bango na télévision na lobino ke Katumbi ti akoma multimillionnaire yali na mbongo ba kongomani Katumbi avant la gouverneur aka na bisolote tango akomi gouverneur ya Katanga mafia o babande ko sa yena kabila ke kabila parena ki ye de sa ki ke Katumbi akoma ko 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 tambi na ke ngé pa Katumbi a ba ko ko asurenga ike no salaire ba futa ka ministre yo ko so ko komi mambo ndimi Katumbi president ko bando ko so salaire wa olingo ke ndeta mususu mission de service batindo na compte ensemble akobi misa miso la foi ya fonctionnaire olingo salabo ya ko salaire de ko ngai ya ni miso lo Katumbi azu dans les dos des Congolais, il faut qu'on le fasse. Congolais, vérité, il y a une fingueté. Il y a habité que tant que même de Félix, si tu sais qu'il y a pas de temps, il y a pas de temps. Même si tu as un peu de temps, parce qu'il y a des gens qui ont été en train de se faire, même dans le passé, même maintenant, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été armés comme libres. Ata kuna kati ya armée ngobe na ba nomination mususu ba kamikaze bali lokwa ba tango fort lokwa seigneur de or yaf ali wana ba mundo subali na nuwana ti lelo parce que mundo sa ba nite l'opinion mais c'est parmi ba généraux multimillionnaires ya mboka yo ko mo solo a kengela ka e mbolo mbolo azo kengela eti lelo ali na via passe mais soko kote pa na ali moto ba champagne général a koko kabela moto 10 000 dollars ya transport oko tuna ili futo ewe akakombe ndenge ni osalo koma na ten niveau yo koma na ngo eba nini na nzela ba milioro ba teka ka donc pona ko ebisa ba kongomani nyonso tu na mokuse yango na ko ebisa ba kongomani makambo Moïse Katumbi ali kusala soki bo fungoli miso te to ko sutuka soki bilo bo kanisa egali na bino peuple kalomba bimisa ki bato suka masa le 13 na bayaka babenge na telephone ba mukubi mate soki kabila mone lungi na kata maswana kabila kusindikelanga akotuna nga yo tindi moto na kichasa wa abima na kata na mone lungi akalomba yo moni asangisi bato bayaka mayemu kwa kimima yo na kwebu saba kongomani kwa fumo miso ikulu wa mbuta kudelu wana sele mumo na zoze nga mema na president Martin Fayulu ya kukabwa na Moïse Katumbi. Mesdames et messieurs, bienvenue à cette interview exclusive que nous accorde Serge Kidomba. Avec lui, nous allons revenir sur l'actualité en République démocratique du Congo qui reste dominée par les ordonnances présidentielles qui ont suscité l'indignation du Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba qui pense qu'il a été floué à travers ces ordonnances ou cette décision du président de la République. On va tenter d'analyser cette question. On va aussi aborder la question de la levée d'urgence. Décision qui a été annoncée par les présidents de la République, c'était le 21 juillet dernier. Cette décision a suscité en tout cas de la joie au sein de la population congolaise et quinoise d'une manière particulière avec la réouverture des restaurants, des boîtes et bars. On va aborder cette question. Qu'est-ce qui reste de cette levée de l'état d'urgence? Et puis on va aussi revenir sur les propos du général John Numbi qui pense que le président a été induit en erreur à lui remplaçant par quelqu'un d'autre. Qu'est-ce qui se cache derrière ces propos? On en parle au cours de cette émission avec Serge Kidomba, à qui je m'en veux dire bienvenue. Merci beaucoup. Bonjour. Nabaïnion Soyo Bazui, Libakouya Kolandangaï, Nandela ya Best TV, et puis na Pesonga Benganganga Maele. Ye mokwa yebi, moko ya ba, bato ba bunda getumba na peuple. Donc, il y a des gens qui ont été en lobby. Pour la bande de Moussou, Christian Bossembe. Nicolas Bellé, votre bazar au Mitou, Serge Kidomba, est-ce que retraite médiatique, Serge Kidomba, est-ce que FCC a pêché, a pêché Moussala, pour Boum, à Kangamounoko? Boum, Nicolas Bellé, vous avez dit ça? De Konangaï, tango Ali Kolobalo, Lenge, wana ke FCC a pêché, Ngaï, FCC a ibingaï. Kuna na FCC Ali na tata moko Mikolo, na moni azolo bato. Akasuti tel ya mamu national. Majeur non émancipé, Claude Massala. Ti lelo Kabila tika na chômage. Kabila bébé civil et lengio babengi Yves Kisombe. Aka na député, Olia Fanda, ne tumbo ya bundaki na nzela MLC. Ami Tonga. Akepa Kabila koluka kolia talande nga kufi. Ozui moto azwaka 68 000 voix. Ne mapona mia 2011, bazi lolongo, lelo ali wapi. Ok, kola na mambonga moke,
Oyoti gala ne tumba ya peple. Ibongo eske ngayi bena ne tumbo kabila beti biso bibotu. Na mainyoso kabila saki biso wa mabeto. Kweko nikakotika peple wana. Oso kina lati ya lipo na peple. Na liye ya lipo na peple. Na kweko zalo na liye ya lipo na tumbo togunde la kabango. Na ndela ya tumba wana bakanise la kabiso te. Biso to kweko tika peple te. Na li moto sante kweko deranje. Nde na zwa ki mwatangu nga kopema, melelo na alia watangu yo pesinga imbela na yo ya invitation ya Congo Base, nga yo na eko ya nola. Mena lombango, po motuno tuninga nde na bosani loko ifalena lobe, ifalena senkline, liboso ya memoire ya ba victime, ya ba marsho elega ki le 9 jie, awa na Kinshasa, na omo suswe sama ki le 13, ba emanso ba kufyo makila na bangwe tangaki. To presente ba kondolians na mabota wana, me totali siete na ba kongomane. Ba promote ube bote ya organizasyon ya matanga wana ya kuboma ba kongomani wana ba alimi bale. Yali madame Zanine Mabunda wa aliko tambola na ronsa malonda na kata saki na ye. Akangine tire tabwe kubimisa ye. Yami bale yali Gilbert Gankonde. Yango moni na kuwebisa ba kongomani yete na zongi na logique ya sekretaire general ya IDP Stogisen Kabuya. Tango wa senga ki demisyon ya moto wana sans condition. Aki na raison bona nini bato ba 2009 ya pesi la police mitindo ya koboma ba kongomani entre temps ba kongomani ba liko revendiquer o ya li droit na bango nde konangai yo somo na wapi bato bazoni ngaba kene maponami biso ba yi politique ba kabana misala na biso ba kaba continue biso te po ba ka kosenga population ba obike pesa biso maboko toke nde tumba. Tondi mito kende na maponami. Kuna bokei na ba confesseur religieuse bo salini ya munyamu. Ya kuimpose biso kamikazo kabila cheli biso na moto aseni ronsa. Bato babimi na balabala po batambola. Bobomi bato. Yangwana tolobi. Lokwa mabunda. Moto waki na komba ronsa po asani acha mokoloto. Alo baki ensemble andimi yango. Biso tolobi ete bato bakufa ki le 9. Na bo bakufi le 13. Kongo mobimba na jiyoyo, bae bango kia na moto wa Mabunda, na moto ya Gilbert Gankonde. Trouve bien l'actualité, premier ministre Azar Kose Ndinye par rapport à la décision ya président de la République, ou aziba ordonnance sans keye, atia contre senaye. Est-ce que, d'abord, comment lecture nous avons ça l'attitude ya premier ministre? Est-ce qu'il faut, pendant au coup d'un président, il faut aller qu'à travers les médias, toye na qualité na ya premier ministre, akoki directement kwa aborder président? De konangai, problème ya li awa, ya li ke, il faut que tout nanan nous motou nanan nous tozonga nanan nous moi simandambo. Tango Kabila sali soa toke na maponami. Ya 2018, peuple congolais a gagné deux candidats. Le bac était ceux qui faillit gagner, c'est que Félix Tshisekedi. Nde tokondima. Soki Kabila o tcheli biso sada comme président, wana ya lokwa olingi makila ba kongomani sa nini, etanga. Kabila sa nini. Alobite, seni sala mosala na yo. Oya ko ganya sa nini a ganya. Toke ibo lo kwa Kabila chaki moto na nanga. Nanga ebi seke resulta awa moto avote sada realite. Kongo mobimba baboyi mokitani na yo. Pona nini alina programi ya kontinite ba Kongole balingi chomaje de balingi pasi de balingi nzalate. Kabila lobi meme na ndela ba kelimi beko. Oto bengi ba depite. Kuna ben alina chansite. Baby si Kabila balobi, baby si Kabila pa nanga lobo ali na chance de. Kabila lobi, soit ya population na président de la République, sala o bango ba fote. Me ba député sengeli nini, o nomé ba tonga na kopeswa ba kombo. De konangai. Ba sali ni amuni amo bango ba kweko sala. Lingomba FCC ezui majorité na bango. Ba ye kotinda soit ya premier ministre, moto nga na benga kamed fwa pepe ilunga. Vi ali affaibli na poa age. Non seulement pour as mais les loyo pepe ilunga comme na ba problème ya ba faculté mentale mémoire réserve nous zo fonctionner bien te pourquoi na ko ko peso ndakisa mozolo bana ozana na ba assurance nango de konangai yo so mona pona la kiso de pepe ilunga li na ba problème yendika comme na ba trouble ya mémoire na ko peso ndakisa depuis afanda comme premier ministre tuna niye motuna nini etali intérêt ya ba congolais ou bien programme ya kana ngo ko présenter na assemblée et kenda wapi. Makanisi ni ya kanini po na bana Kongo. Lipe mati etali ilungate. Dolare mati etali pepe ilungate. Na este batu bako kufe etali ete. Nani aliko kambambo kakishere le peye kotidien se le premier ministre. Na makambo wana ali absa. Na makambo etali entere ba Kongole biloko biso dozo luka. Okotika la jame koyoka yasa nini. Ase prononse na kati ya problemu wana. Po na nini.
Rebi e na base mon susu soko komi na ngona vi e agatsu azo na iko sale la libumute. Yali azo na epona sani na tika bilembo na mboka. Po defite generation en generation basani babeta lisolo nanga. Mais tango yo ko komona motolo kwa pepe ilungo to bengi grand-père. Na azina ya ye biso kanza ki mission a ye alobite. Il faut na tika ba empreinte. Nzoka pepe ilunga ye na mission alobite te. Il faut na sani ni na assurer de génération en génération nanga lokwa Moïse Katumbi nenga assuré na bambongo baibi na Congo ye na kabila parena ka mafia na ekeno même 50e génération na ye pour vivre madame de konanga soki ba kokanganga na lobango na télévision na lobino ke Katumbi ti akoma multimillionnaire yali na mbongo ba kongomani Katumbi avant la gouverneur aka na misolote tango akomi gouverneur ya Katanga mafia o babande ko sa ye na kabila ke kabila parena ki ye nde saki ke Katumbi akoma ko kokoma yali makambo na banda ngo banda kala webika po yali ke twali na pepe moko boe abosa na kana makambo facilement tango to aka ne tumba même bande ko krisa bosembe baby makambo na zoloba moto moko lelo azongana na Katumbi avana sisa na makambo ya pepe ilunga kombo ne muyambo tango Katumbi gouverneur muyambo na Katumbi muyambo azobi misia bana mboka bosolo oyebi yango etumbe banda koleka kuna na Katanga bango mibale tango Katumbi akena makambo na moni abite esengena sa nini na kwa moto na iba tango ebe muyambo akeke no kota kabila kuna pe balongole ministre babengani babi atigali sans position na kosani na momoyo tambi na kene na ngepa Katumbi aba kwe kwa shurenga ikeno salero bafuta ka ministre yo peso ko komi mambo ndimi Katumbi president okobando kozwa salero wana olingo kende ta mususu mission de service batindo na compte ensemble akobimisa misolo afo ya fonctionnement ale olingo sala bo akosala yango ndeko na ngai yali misolo Katumbi azui dans les dos des congolais faut ko lobela ka ba congolais vérité ali na fingi ete yo ebite ke tango même ndeko Félix Tshisekedi obaka genwa kufuye na pasete même ba Katumbi ba sepela parce que yeba ke de soki ba lobaki ba landela bango même na le passé même maintenant yé aninga kaza l'impliquer na kata makambwana Mouzito a koma le lot d'honneur de leçon. Alinga kaza l'impliqué na kata makambwana. Ozui na matato a zope saka ba leçon na ba université. Alinga kaza l'impliqué na kata makambwana. Do bali ba bénéficie. Ya bon foya ndeko Félix Tshisekedi. Na zongi na motuna na yopo na kwebisa ba kongomani. Monsieur Premier ministre, est-ce que za ko mabiso tout doit te ver dislocation ya coalition ya FCK? Ndeko nangai e ali bosenga ya population ya ngwana. Peuple alingi komona teke. Lingomba wano bobengi FCC cash. Bal ensemble. Naibi ke bato mosu bazo landangai bao badongolo miso bato Katumbi ba mesana kufinga nga bakoloba otalazo bazo bo makamba zoloba. Esa meli badiamba na yana bagene na yo kama makamba zolobisa ye. Ya yebite ke yemoko Felix aloba ini na braza kuna bakokabwana te naibi bango bako ba model wana bato Katumbi. Me naibi si bango te Felix Tshisekedi ali président de la République. Ali lokwa tata na ndako soki bana mibale bazo bunda. Tata kosani akoluka kimya. Agwana maloba sagesse ko sa nini eko équilibrer tout le camp akoya te gazwa ne tumba na bino azubi essence abwa ki likolo nini ya moto akoluka obe makambo ya kimya mewe ali bosenga ya population to comprendre ete FCC lingomba wana bali na intérêt mokote pona koloko to bengi bonheur ya population na yebiso uta premier ministre ala premier ministre we tali bosenga ya population yali makambo tali ete et puis tango akoya nango na niveau ya media est-ce que akoko banda nango te nan koluka ndeko Félix Tshisekedi po ali premier ministre naye bali na programme ya sale la gali programme Félix Tshisekedi a pesa po exécuté yango ata ko exécuté kana yango te akoya ko tuna ya lobby na ke non monsieur le président talabo et puis yo tikeli moto sa l'intérim ndeko nangai intérimaire azali na droit ko sani ya ko tcha mokoloto. Yo zali a ozalo kwa representer ya Christian Bosembe. Est-ce que yo avant obenganga il faut zoka ka ko ya Christian Bosembe. Na ko peso nda kizana ndenge bino bo fonctionnaka. Christian Bosembe sali eloko ko boko zala engagé ta musu 15 personnes, 20 personnes azo bunda na mwa ko ya ye na mokio nzamba zo pesa epo na nini ko sunga bandeko. Po somaje ali. Soka lobi ka délégué pouvoir e pa na yo, alobi ke yo zo sa l'intérim. Donc na ko sa la peso na lobi te. Na biso nyonso mokonjo ali numéro 1. Oyo yo population akotuna e kozana e Félix Tshisekedi. Tango a nommé a ebisi moto ya ali intérimaire na yo. Intérimaire atali alobi ke non e ali nango na ba de tumbo ya lini ni ya positionnement. Tango kabila matisa ka ba généraux na e lokwa ba tango fort.
Aujourd'hui, le général le roi Yav, malgré que Félix Tshisekedi a nommé Mengana contre Motoana. Pona nini, babenga kaina est le seigneur de or. Ya ali na kop msu ta sa gobe kop a or. Ti a ye wane ali lusu nini, abakisa ba million na ye. E sika ali azota nga lobi kindombo kukufa ka mbola ka kabwe, kontinia kukritika kanga, na koteka gobe ba or ango na kolembate. Mosane ye, yangu wane ali koninde konanga. Soko ali na ba libano be bendye, ube ba arabo ba utaka, na ba budabi o memi bangwe pa ya general wana. Osui kop a or eza assure. Et ali demarche au biso toi qui d'accord na yango te que non comment na batwa lolenge wana na kati mais problème ya pepe ilunge ali nini na bokondi na mission Kabila pesa ya yebisa nini alobi na photo kabulaka même na armée nga fonala na maboko ya ngai na justice fona za la bato ya ngai mais entre temps to yebike armée fez ala nini ezali netre ali église au milieu du village ata kotango fort na 2011 abataka campagne ya Kabila na Maniema 2018 à battre campagne à Sadang na Maniema. Ma kambona olo bana oba ele mea li. Mena nyon suwana balobite. Kota kuna kome inspecteur ya Fardes. Yango mouni pesi bango mote ma pasi balobi. Ah, tu ali suna kontrol armé te. Ndiye moto Félix Tshisekedi ako mina makanisi. Basala armé nationale. Entre ta bango badige bati gango na configuration Kabila tika yango ba milice. Tango fora na ba milice na ye. Okoka kuna mundo sali na ba milice na ye. Soki ya lobi. Tango fora ngu yon na utumboli sous inspecteur général FRDC. Soki ya lobi a. Oyebi krente ya ginin. Le loyo tango fora fonksyon akomi nangu za beaucoup plus fonksyon ba bengi administration. Tango waki komanda ya force terrestre ya Congo Mobima. Chargé des opérations. Chargé des opérations. Ndi alaki li kama ya makasi na makambo wana. Pona nini alaki na kontrol ya makasi. Déjà qu'on bougeait Kolongola ne bongo alaki. Koko misé place ya alaki. Ata kwa binaki pona kotchola ba kongomani. Mais yeba yango te nenge ye moko alaki wana na motema na ye atike ko sepa na ngo te. Azomone ete na komi ko perdre makambo bele pona bango mission même ya pepe ilunga alike. Jamais to ko zala na justice za linete, jamais to ko zala na armée. O to bengi armée ya solo réforme to balé ko luka na armée et ça nini et ça le mais faut ko tika yango bongo. Mbutu mbutu nani amu nyamu. Na makaniso bango bali nango wa mabe. Basa nini ba realize yango. Yango na zoe bisa peple kongole nyo sotu. Boe bisa moto yo ali premier ministre pepe ilunga. Mission yo peple ali kozela ye. E alite ya kobongisa ba petit fils. Ba neve na ye. Ba nankasi ba ba bongi. E ali kobongisa via peple. Social yo to ali kolela. Wanzalo to ali na yango. E ali makambo etali pepe ilunga ndeko nanga. Tile lo asa kate. Et puis, à l'obagate, na magambo etali, via ba Congolais. Donc, na koko bana mokuse, Félix Tshisekedi ali na droit, yako sala, yako nommé ordonnance, et puis, yako tinda, ngo même na, oto bengi, intérimaire, ya la ki wanan kankonde, ata kona partage, ka point de vue, moko tena ye, jibè kakondango, parce que, yeba yango peke, yemo dazo parrainé à tout. Est-ce que les fêtes pour le président, ya rouzoa, pour signer ba ordonnance, na absence, ya premier ministre, est-ce que d'ailleurs, comment t'es orchestré contre de konangai total intérêt to bengi ya mboka est-ce que président pose mon colo to tcha na ordonnance est-ce que il faut aze la premier ministre aki na Congo aki libanda Congo te ali président de la république yende moto peuple a voté qui yebe moto ba kongomani bazoka na kesoka sali mabe na 2023 bakosani bakosanctionner et ko sa pepe ilunga te parce que Kabila komi ko travailler contre bato bali na ambition. Okomwa moto lokwa matata Kabila esa kombana gara na ambition. Akoko komisa ko jamais ministre. Il faut trouver ba ambition na okuna na ensemble. Akosa soa ya mabunda ebi ke mabunda tikala jamais kolota ndoto ke un jour na ya candidat président de la République. Akozwa tato na benga ka monsieur le bon côté ala na opposition ala na majorité travaille na Mobutu ye wana lelo akoma na bango na FCC kuna kenda même na rébellion o mosusu do benga ka nani Tambwe Mwamba. Akufanze la sene abike Tambwe Mwamba ali na ina ambition mon côté ya monene. Ye ambition Tambwe Mwamba ali kaka continuer confort na ina vie na ya champagne. Ya chaque jour amelaka boisson localité soko ye pa na ye o masanga na bino local esuka kalibanda e pa na ina kati kuna champagne. Donc ambition na ya nango yangwana. Aebi ke pepe ilunga pa ali na ambition abongisa ba neve na ba petit fils. Donc en attendant du souta ko se concentrer pour na Congo. Suko ba comprendre que Félix ali na ambition en Congo. Soki to lobito chaye
Toti kena makambo ya armée, na ya justice, eko sa nini? Biso bato to ali na ambisyon mabepo na Congo, eko baluke la biso, yango foko sa ni, kote le mele na makambo wana. Ili nga yoka soni. Ata la problème ya ba Congolais, nzale ali na mboka, pasi ali na mboka, ali premier ministre. Aye bisabiso uta ye pepe ilunga kota wana, ti lelo na ibonga wana. Depi mokolo ya ensemble, efandi saka ina ibonga wana na gouvernement na ye. Nino basali po na peple. Singa yo na liko lo batende kuna ngaye. Biso to alibi bundeli ya peple. Na ye biso bo solete Silbert Kankonde, moto aliko parene atu kuna na Congo Central. Makamba zo le kawa ya sani, Silbert Kankonde. Toke meme pli lwe bona kwe bisabino ke na poche atu, boe bake Silbert Kankonde li mwe kuna. Azo mona na te depi ato akoti se na kata poche. Pona nini, ato abo ine ku konsyonel. Iku resenye meme Silbert Kankonde nome gouverneur intérimaire. Meka konde moto ali na magui na kati atu e ali Silbert Kankonde. Ndenge nini yako gendo koche intérimaire. Tango ba depute provincial ba yawa. Kankonde ebisi bango alingi makambo wana mosusu te. Yoka rebuiko ya bango bazo kose ya Felix Tshisekedi makambo. Na ebi ke soga landu bia bato bazo landa ba service nebe ebisa yango. Bango kuna bato ministere interye bako miko kosa balobi ote. Tango Felix Tshisekedi. Akenda kako kuta na chef spirituelo ya Kimbangise. Simo Kinga, Simo Kimbangu kiangane. Alobi Simo Kimbangu wa ebisa gaya alobi ke po Congo Central ya lanakimia. Esenge lobo sala nini atu moto ala gouverneur. Deko. Même si population azo soufri. Population azo kapasi. Modèle kaka bato ba église ba kisi biso moté ma passe na so ronsa ba ke rosala. Ale province mobimbe kufi bona nini po chef spirituel ebisa kango chef de l'état. Chef de l'état ebisi Kankonde. Ke maema so bino boko sala. Il faut kaka to sa nini atikala. Yango tozo ebisa ba congolais nyonso. Nikolo zo ya tozo saka maskuna na Congo Central. Tozo bisa tu ke ali likolo ya ku konsyonel te. Ye na chef spirituel. Wa zo kote la kaye. Po bazo akize ye chef spirituel. Na sima makambwana. Na ebike ba service ya ndeko Felix bako demantike lo koyo. Bazo sali kumba chef de l'état. Barubike na sima makambwa tu. Eza demando chef spirituel. Azo senga kaye tongo midi pokwa. Mais on a mis un FCC va au marché, va au marché pour nous soutenir, va institution acquise na alternance réaction. De konanga yerve, tango lobi ke bande kwa FCC va au tambola pour nous soutenir ba institution. Mais tout na bango na ba institution ngo banani ba ali. Si ali bango ba to FCC. Vie ya peuple ali ndenge nini. Wana ba zo lobate. Okoko ebisa biso de ke ba ebisa biso ke no lelo bango ba zo loba ba bi ke no. Ba zo marché pour nani ko soutenir ba institution. Bongo bango moko. Bako kwa bisa biso bali kuna na president assemblée nationale. Ozui kuna bali na moto a sena. Ozui pepe ilunga. Ba ministero bali na yango nyonso. Bako tambo wapon adikambo nini. Wane aliko lika kudisere population. Epi yoka basali, basali mobilisation makasi. Mobilisation ali mwena kelke chose se koni. Lelo deza na tongo. Bazo rekite bato liste. Yo so mwona na mas ba ye. Balobi yono. Soko pesi kombo na wapeso 30 000 francs. Ba ebi ke loko akabila bomagi deja ba kinwa nzala pendant 18 ans. Moto akobo ya 30 000 francs alite. Ako kende. Yango mune loko tozo ebisa ka peple na biso. Botika molimo ye kumba ki nasyonale sike ali ape makana kimi ya Tshisekedi wa Mulumba. Bune pa yoka pasi. Alo ba ke ata konatea ki bango prene vous en charge. Me peple anga zozo waka conscience te. Bona nini. Koma bato ba bomi mboko pendant 18 ans de konango. Ebinga ye loko na waka kapasi. Soki na moni kabila aliko tambo la bato ba yende to mona na rezo soso bazo betele maboko. Bazo yembe la ye, rais, tikala, sala boye, zongisa boye. Natali na lobi etumba. Oyo ebomisi Mamadou Ndala. Oyo ebomisi Ndeko Arma Tungulu. Oyo ebomisi Sebeya. Ndenge nini bandeko na biso ba Kongole mosusu. Bako eko ya ba krashe sur memoire ya bato ba kufa. Contre Kabila. Yakobete la Kabila maboko na 18 ans ya tiki biso na condition a passe. Na 18 ans ya lekisi biso na ba difficulté ya makasi. Me bino bato wana beko sanini. Beko bete la ili su maboko. Ya loko abozo ankuraje mpinito ya saki. Ya loko abozo ankuraje mabe na ye. Yango monike mwasi na ye. Alinga finga biso ba Kongole. Abimisi biso ba zoba. Afandi ye na mobali na ye ba 18 ans.
Surtout na bato ba yaka koyebi sabiso o Kabila a moto mabe, mama Olive a moto malamu lokuta. Yo so mona mwasi na mobali. Mobali a moto mabe ala kana mwasi wana tongo midi pokwa. Epi mwasi anga bimaganda kwa libala te me soki boye pa bato. Mwasi ena strategie ndia za na bino, mobali sa strategie ndia za na bino tete. Mama Olive na Kabila bali moto moko. 18 ans na bango batigala ta ko réflexionner mama e moto. Batika la tako reflexione ngalie mate. Batika la tako tongo pitali moko te ata na este. Ube na kungwa wa mobimba. 59 tango ba ye na yango ndeko nangai. 59 tango ba ye na yango. Webi nino basa na 59. Basali makamba 59 biso kanisa kike yalie loko yo. Petit peuple kweko benefise nango. Mamo ateka gandunda. Owa buwa kisa kakarti na ya 200 francs par jour. Paske na limo na kinchasa na hebi realite ona. Akoza la pen akse ya kukendo pitali wana. Tango batongi yango Kabila lobite. Biso sali yango pona petit peuple te. To sali yango pona bato baana makoki. Et puis Kabila ke epi lwe maponami ya 2018. Akozo ba ambulance mobile nyonso. Akabolele yango ba nemi, ba mina kuboke ni yango kuna ba fief na bino bo kabola yango na moma kampanye elektorale. Po ba fief na bino sa nini, e vote bino. Suko moto bongo, nandela mwazi ne ya batami. Atindi Olive alobi kendo kofinga bango kendo kotongo pitala la monene. Okomo abato bazobeta maboko balobite mama benda batika yo eloko osali toala na ba mama bobila ba mama sese batika ko sale eloko abote me fallait bo tout nebo bisakeke nenge ni makambo bosaka ngo kaka tango bo akana pouvoir li soute et puis misolo ano zu yango wapi ne motuna yango wana ndeko nga ya vedona nyonso bona ko bisaba kongomani mayo ali ko tambola lelo o FCC abimi lelo na rien à voir avec population. Yali groupe ya batomoko boyo bake ba masa na biso de bike bake kolanda mbongo. Me suka suka bali na makanisi moko te. Tala moto ali pato ya makambwana. Ngoika sanji. Tuna niye ngoika sanji ya biso bilana ena mbuzima iso gali nini. Tango ya kuluka uti na yumbi. Ngoika sanji ya liba play mobili mboku misa yete nga lagina kasaya no betonge msule. Depo nangai na ebiso mengoika sanji ya liba mi bato mbongo te. Alibe bami bato Kabila parene mafia na bango. Stade wana yando tumisa mwe moko. Aza bami bato Kabila parene mafia. Ba beneficie na misolo na biso amboka. C'est tout à fait normal. Ba ebi geno politika Kabila yaki nini. Kolinga ko detui l'homme kongole. Sala ke kongole reflechi lisu na mutute mako mana libumu. Tango motoko miko reflechi libumu. Libumu yali nini. Nakolea nini. Nakolata nini. Nakomela nini. Alisu na tante kafanda eba mabe za wapi malamu za wapi. Akota lobe nini direksyo alibumu. Yango monike bato wana bayebike soki toche kanyaka na kondisyon biso totika population bato bakosa nini bakobima na bango bakotambola pona nini basuteni biso mena suka twali nayo okomwa realita bitumbe kobima wana po bango babandaka bien tango ekokoma makamba mbongo bayebisa ki bato 30 000 fois tango ekokoma na suka mbongo ale moto na moto akala liste komio 2000 francs na moto nde sika bitumbe kosa nini ekobanda yango wana donc pona ko ebiso na mokuse ko ebisa bakongomani ete makambo pepe ilunga aliko loba bo ebisa pepe ilunga ete via bakongole misere aliko demere moto ali na ngambo yali ye ali premier ministre moto azo gere mboka yali ye ayebisa biso likanisi nini yango ali nango pona makambo etali sécurité ya bakongole ayebisa biso makambo ezali social. Demain, soube ben fort, nino ya aliko sala. Aye, bisabiso le lo insécurité ali makambo eza na Congo mobimba. Ya en étant premier ministre. Na ba conseil yo ya kenda ka conseil des ministres, soube ba réunion ya kota ganwiklo. E fort nino aliko sala, pour na peuple congolais. Tant que aline fort, mon kota aliko sala, pour na peuple congolais, boe ba ete, nyon soto ba aliko sala ya nini, mote ma li kundo ya bango, bango ba mlingi teke, ame eko ma libre. Ata kona kati armé ngobe na ba nomination mususu ba kamikaze bali lokwa ba tango fort lokwa seigneur de or yav ali wana ba mundos bali na wana tilelo parce que mundos ayeba ni ten opinion mais c'est parmi ba généraux multimillionnaires ya mboka oyo yo ko mwa solo akengela kae mbolombolo azo kengela etilelo ali na via passe mais soko kote pa na ali moto ba champagne général akoko kabela moto 10 000 dollars ya transport. Okotune li futo yewe ya kakombe. Ndenge ni osalo koma na tende vyo yoko manango. Eba nini nantela ba minero ba tekaka. Donk pona kwebisa ba Kongo mani nyonso tu. Na mokusete. Bolingo ya Kongo eleki nyonso to kweko sala ndeko nanga yafe. So kito alina susia mboka. Na ba oba zo finga biso. Na ba oba finga biso te.
eloko ekoko sangisa biso ezali obelo komoko mais to longwa ne loko to bengi distraction surtout bande ko na biso bazo soutenir Moïse Katumbi na kopeso ndakisa moko nde ko Hervé na ngaki na bosa nango moko la marche à la muka le 13 les 9 peuples a marché contre Ronsard biso to zo benga ngo ezali victoire ya ba parti politique te ezali ke peuple ali déterminé alingete soki na 2023 a voté député ou bien voter président, soit na yez à la nini, respecté. Yango ne volonté population. Tant que peuple a bimi le nef, Gilbert Kakonde Pesse Kanda abomisi population wana. Le 13, peuple a bimi l'usus, pour na koebi sa population a lobi tete, na lingi seni wana te. Mais Katumbi Bakei, soit diso babengi fondation Katangeze, za structure mogo ya li branche ya FCC. Parce que moto ali kokamba yango comme président nango, aki candidat député national kuna na Katanga na le centre. Oye kamba magi na pasteur wazanga ba fruit de l'esprit ngo imulunda. Oye ali lolo na kati FCC. Ye wana aki candidat kuna na kati. Mais yako yako memela Moïse Katumbi message au nom de la paix. Pona ko bisa lobite katanga tolingi bêtise te tolingi makila te tolingi masse te sala nini se retirer ndeko na ngai. Est-ce que leader ali nani leader ali moto ali l'esprit ya sacrifice. Nde siko nga na boya ka leadership ya Moïse Katumbi. Il faut que za na leadership selon Jésus-Christ. Leader ali moto akumba ka bato. Soki pe yinde sengi sacrifice sengi ke yakende. Leader ali te moto ko kotinda bato lobite nga fona fana na confort. Mais na zoe biso ezali soir vrai nebi ke bato neba ko finga ngai ndenge ba mesana général oh na zo lo bana zo sangisa ngona makamba général John Numbi oh na ali ko lo bana yo ndeko na ngai e ali ke yeba yango Katumbi selo agenda ya Kabila ali nini Kabila kosa ki alobi na ete nga moto na pesa ki Félix 2018 na ko pesa yo pe 2023 yo koko ma président nga na juika ka majorité nga pona nini po Kabila akomi na ba méthode ali ba candidat FCC za obé ba candidat fantôme akomi ko linga ko jouer carte mais objectif na ali n'espace soit uniforme yango monique ka Moïse Katumbi ali ko sanini ko banga ko sanini o mas akota et puis fondation Katangeze rappela ke babiko bosa na te stade ya Mazembe kuta yo moins 17 millions de dollars yeba ngo muta finance nga ngo ya Joseph Kabila John Numbi ba ko ali ko continuer risque ali ke moto wana aluba na biso abima kambo na solo la gino na privé ozo kade ba garantie nga na pesa kio yango na koebisa ba kongomani ali message moko za très important vana na makama Numbi koebisa bango bo fungula misu bo me mama na sentiment te surtout bino bato bo finga gabiso to tozo ba boye na obaka makamba rita bola epa na yo avant le ko maboti ba kanga mwa shwana si abenga kabino na ba media lobi ke bole kisangate akofuna nga na sisi sa pesa kambongo na na niveau moko tena me le loyo to suki wapi nanga na rita bola nani ali mediocre singa mediocre nga yo na tikali na o continue na vie nanga mo teke na li folo to nanga na zoli na ndako na melima inanga regi de zo ba bebisa na lali pungi na kimya me ye moto alinga ki via champagne tuna ni ye le lo ali wapi yango na koebisa ba kongomani makambo Moïse Katumbi aliko sala soki bofongoli miso te toko sutuka soki bino bokanisa gali na bino peuple kalomba bimisa ki bato suka marsha le 13 na bayaka babenge na telephone babiko bimate soki Kabila moni elongi naona kata marsha wana Kabila kosilikelanga akotuna nga yo tindi moto nona Kinshasa wa abima na kati awo na moni elongi akalomba yo moni asangisi ba doba ya kama yemo kwa kimi masu. Do na kwebi sa bakongomani bofungula miso. Likolo wa moto wa modelu. Wana se le momo na zo zenga meme. Na president Martin Fayulu ya kukabwana na Moïse Katumbi. Epi na yebi yango ke tisuka. Bako tika gaza mego yokana. Pona nini Katumbi alina itumba na yemo susu. Ke nazwa ke pa Kabila. Je dois tu a Kabila. Na kweko za jame kontra ye. Me koto mo susu azo bundalobite na alina itumba peple. Kabila detui se peyi. Il faut que luka kosani logo ali le mali ya Congo il faut pas kosani ni ko couvrir il faut que sacrifier na yebo na kosukisa na motu na John Numbi ne ko na ngai président na erreur pour a longola mais John Numbi ali parmi ba seigneur de guerre na katamboko c'est parmi ba criminel ndeko tango yo zo ka bango bazo baka ba bi kote pouvoir ka Kabila bango batangisa ila kango makila c'est que bango bato ba bomma muse Laurent Désiré Kabila bali conscience au moni bato ba komo yakana ba discours a lolengi wana balobi hote muse biso to zwaka pouvoir na makila tito ndimi démocratie ya ki démocratie ya nini ya koluka ko disse population te démocratie a solo se koti
on a quoi ça John Numbi moto ali soda ya solo ali soda ya peuple ali on a bon intérêt à ba congolais à quoi que ça ba déclaration politique té à quoi que ça la ba déclaration té à ba camp et puis le loi au Congo to ali lusu na besoin à ba guerre tribale té et comme mabiso wapi ba déclaration ba John Numbi il faut que tout naye le loi to komi wapi na ba déclaration ya ali ko ça le labiso. Donc toi na besoin à Congo ya bomoko muluba mungala muswahili nani biso nyonso tout toi obe moko na idolozo mubuta tika kabiso tato be moko mamo be moko bokonzo be moko donc yango na ko bisa ba congolais eloko elingi bol l'équipe bolingo ya Congo yalite eloko l'équipe moko ya Congo yalite tobi manabaka onga na lika tangé e komi tu na biso ba katangé te ya makambo ko zongisa mboka sima tango ko ka John Numbi ko baba popo abongo botu na ye yo sala ba ferme okoma milliardaire obongisa bato na vie ndenge nini est-ce que katanga ngwe bénéfice na nini na bokonzo bino bozoa ube fonction bino bozoa oki yango e ali momo te to kolinga bato ba ya na ba discours ezo kabola peuple total intérêt à population intérêt à population biso biso to libana Kinshasa yango na bise même bande komo moko ana no bi lelo bande ko na biso ba wala ndanga ba limbi sanga ba lubo ba tuta tolo ba bigo Félix Tshisekedi IDP ses affaires ba lubo mende kolanga Félix Tshisekedi a muluba te Félix Tshisekedi a kinwa donc lelo bato ba gogo tuta tolo ba Félix Tshisekedi ya biso ba na Kinshasa yo ka Félix Tshisekedi ba kalinga lo kwa mukuna mukuna ndo comprendre que muluba yo soko ki Félix Tshisekedi dans le bobé au kinwa différence na bango yango wana donc batika biso ba discours na bango bazolo ka bakabola ba congolais mungala muluba muswahili moto nyonso tu kombo na biso nini Congo be neti biso to michaka na lisa ba kinwa mais na li na tribune ngate po na li mwana Kinshasa na li congolais mais na li mwana Kinshasa awa na yekoli ndeni na koko fana na muluba na muswahili na mungala na moto nyonso ona koko sangana ne même mukongo muta bandu awa. Donc ali na tenter que bolo bilabiso makambo na bino. Tout ce qui est mambo à lever à état d'urgence, mobila bi mambo matanga futi kala kala ndenge zala ki. Donc mambo autoroute mort, toke na église après cimetière, alors mambo sanga na so belezati. Est-ce qu'il a perte de pona bato bana ba salo ba bisika toke na ko exposer ba matanga. De konanga yi ça c'est du gentiling obila. Problème na ye yango wana. Gentini ali moto atigala ki ko se préparer te pa ko kamba ville à Kinshasa mais collectif me maké ya $70,000 yango moto che bwana Kinshasa na difficulté soko tali même makambo asaki na yumbi na ko banda na yo nanu soko ke na morgue ya mama yemo moto ali ko kamba ngo c'est le frère ya Gentini kombo na système baka moto asoki baka na caisse ya morgue wana ya mama yemo frère ya Gentini do autaki na batone na yumbi ndenge mungu akina rita bolawa pwa boma déjeer ga to c'est comme ça tango yo zo kango bila zui mezi wana yali eloko mabete ba Kinshasa baba na Kinshasa ba boya ngote to yebi ke biso nyonso tu matange bande ko kute biso se mais tango yo lobi ko tonga ndako ndenge ali pembe na morgue ke soke bembe bimi ba ina ngo ko cha wana mais boko sala ngo avec quel moyen oh yo zodi biso décision wana entre temps wana Kinshasa assemblée provinciale tilo ba futa mite ba député et puis soko lobo kene même o sala yango o ko sala yango pour combien de familles yebisanga place oyo alinga banda kotonga na mama yemo wana place wana soko lobo acha yango ta mususu be 500 place pona ko yango cha bibembe 500 wana Kinshasa mobimba to banda nona yango. Ce qu'on combien de familles qu'on regolanda batu combien de connaissances qu'on regolanda batu est-ce que c'est pas ce que ça et puis na sima makambango ya lini yé na mwasi na eba yokani mwasi na lobi tata et sengeli teke obongaka na mbonga Kinshasa lokwa kimbuta il faut qu'on appelle mayele tika ba printo e kozala ke ata to ali sou gouverneur osa sou gouverneur te to ko bénéficier yango moni a komi na idée atonga babilo kwa model wana ba cathédrale model wana bo batu baka kolela ata longwe gouverneur ebike na ye na mosi ne ba ko sa nini ba ko bénéficier mais o biso to sengi na yali négocier na bango ko bisa bango bo ça va bino to bisi bino bo ko ko cha ba corps na bino sa ka tam sou 3 heures du temps après 3 heures du temps e bembe ko ko la sou na Kinshasa te mamo ba ke ko kundango yale loko to ko encourager mais a cause wa décision model wana ya ko boma mbala moko via ba congolais ba kino ba sunga ka bandeko wana biso kanisa ngo te eza makanisi ya l'état contre le peuple congolais musana bango yango wana ba ligi ba continue Serge Kinumba merci de votre passage ngai pe na peso matondo ndeko na ngai Hervé puis merci sous na bandeko nyonso bazui libaku ya kolandanga na kati ya Congo base. Ainsi prend fin cette interview exclusive que nous a accordé Serge Kinumba. Mesdames et messieurs, merci de votre attention, au revoir, d'ici là portez-vous bien.